Toujours dans l'actualité, filmer une personne sans son consentement, le chantage, le mariage forcé, surveiller discrètement une personne qui se lave dans la douche, etc. Voici quelques nouvelles infractions insérées dans le code pénal spécial de la République démocratique du Congo. On l'écoute. Na paragraphe 17, infraction Obabengi, levira et sorola forcé. Et ça, infraction à Sika. Mais elle a qui si nini? Moi si akufeli mobile. Bino sikoyo, ole botika moi si akende kobala na ndenge na ye. Bolingi ke moi si wana abala leki ya mobali na ye. Ou bien noko ya mobali wana, ou bien muninga ya mobali wana. Mais aza membre ya famille ya mobali. Nde ba pekisi yango. Eza ba coutume o ya mabe, ni be ko pekisi yango. Eza sens inverse. Mobali pe akufeli mwasi. Mais ba famille à moi si ba imposer il faut azwa leki ya mwasi akoma mwasi na ye bazo pesa ba raison kili donc coutume lobby il faut azwa kaka yepo to batela bana ba pekisi yango soki SD oza informer na makambo wana bokoko il faut ezala conforme na mibeko et puis ba lobby na paragraphe 18 ba infraction mususu oyo tozo sala na ba réseaux sociaux. Le loyo est commis sikoyo ba infraction batie yango na. Moi si azo sukola na kikoso. Yo ke yo zo kende ko donkeye nde yango babengi voyeurisme. Oza bandaku ekangama cohabitation. Yo zi otoboli mali dusu moko o beta ka vizolongo kuna oyo kaka makamunine zo leke pa ba voisin. Soki bakangi yo infraction de yango ya sika ebimi. Voyeurisme. Chantage. Eza mingi infraction ya ba komboza na ye malamu ozozwa na ba photo ya mitakala moko azof ba video pe me boyebo kabwani na ye olingi no mususu siko ye akomi koloba eno yo koboya ngai soki kaka omekika na fi wana kana zana ba biloko na yo nazo bimisa yango na kobwaka wana réseaux sociaux ko sambwa mutakala na ye ko sambwa parce que le fait que yo commandant otiki okoma na niveau ya bongo na yo mutu ozo publier ekozala yo zu image mais o publier yango te ozi opesi mutu mususu. Écho de partis politiques dans ces journaux.